ya mibale eza Kabila. Bango ya mibale ba miyibi makasi nani. Baza na ba élèves na bango ba Nehemi Mulacha, ba tutu ya FCC. Ce sont des voleurs. Chati la Star TV. Abonnez-vous massivement. Non. Na UDPS c'est une pyramide renversée. Pourquoi? Ba cadre bazaka na se, ba combattant baza likolo. Chati la Star TV. Abonnez-vous massivement. Complot signature ya cash na FCC muta sinyango ya Jean-Marc Kabundi. Na lobango mbala na mbala. Chati la Star TV. Abonnez-vous massivement. Batu ba dirigeaka UDPS eza ba combattant. Na lobi bango pona nini? Chati la Star TV. Abonnez-vous massivement. Muyibi numéro 1 ya mboka oyo. Muyibi numéro 1 ya mboka eza Kameri. Mais fils mukoko ngo bazoloba. Fils mukoko azana nini? Fils mukoko azana nini? Azana le côté. Le plus pauvre na UDPS c'est fils mukoko. Chati la Star TV. Abonnez-vous massivement. On peut me faire tomber, mais jamais me faire stopper. Le problème qu'elle est tombée de ne pas vouloir s'élever. Bonjour, bonsoir, très chers internautes. Merci d'être là. Branché, scotché de vos postes récepteurs à l'occasion de cette émission. Tirano, voici une émission présentée par moi, votre humble serviteur que je suis. Appelez-moi le bâton de Moïse, Moïse de la presse congolaise. Autrement dit, la réserve de la presse congolaise, baptisée par le pasteur Moïse Mbiye, la réserve de l'éternel. Merci Nayo. Merci également à vous tous qui sont branchés à ce net moment. Je dis merci à celui qui est dans la caméra. Il s'appelle Joël Diogo, mon collabo. Lui, ce n'est pas mon caméraman. La précision bien. Ce n'est pas mon caméraman, ni mon réalisateur, mais c'est mon collabo privé. Merci Nayo, Joël Diogo. Merci également Naba Tutuba Linganga. Merci Naba Oino Sotuba Zartu Tournanga. Aujourd'hui, je ne suis pas seul. Comme je dis que l'actualité n'oblige. Vous comprenez que notre garçon de Nzambala qui t'a pas bâti. Parce qu'on a quitté cette actualité. On a commis na matete, précisément dans le quartier Tomba. À la carte ya Wenze ya Tomba. Wenze ma bende. Ba la matete solo logo va mettre chinois de Londres. Moi la matete Tongo ayebi Wenze ya Tomba nenge za la rappel sur te ma bende. Donc je suis ici. Na moko la combattre ya IDPS. Automé kana sur la mambozo le kana parti na bango to yebité depuis bazwa pouvoir tilelo. Excusez-moi, des bases à pouvoir tirer l'eau. Tokende 3 heures en auto kende. Tout le monde a réaction malongate dollar zo matara ko mata bateau ya mbongo comme ça. Bon comme ça na mi kota na kati. La so kosi na kati mu ndo apesa to na ndenge na ye. To yi koto le président Eli Martin Fayulu. Oyo bateau ya lamuka bien président Eli. Alobi que non ba longola chef de l'état na place. To yi koto yo IDPS pe lobi ke no ba pandi bala na bango na FCC. FCC pe lobi ke no bango ne ba chaka IDPS place wana. Donc to yebite toke wapi. To komi wapi bata ndeko Eliezer, to komi wapi grand frère propre je te sali. To komi wapi. Donc je demande déjà à mon caméraman ce qu'on a déjà prêt. Ko balancer ngai invité na nga ba mona ye. To za bongo na ndeko Blaise, ndeko Boni. Malam grand journaliste, malobi bâton. Il y a presque des Simba Mipana. Bonjour. Merci beaucoup de tout. Donc on a dit que non, mais message déjà parce que c'est pas la première fois que tu es à terre en Nova, tu es marié. Malgré ma chaîne OSSI, ma chaîne Souda les cas déjà. Bobi n'enga déchiré, n'enga panzaranteke. Donc toujours peut mener fils mon coco yope boza boma wenge na ope po IDPS comme c'était ma wenge. Okuna pas ça la wenge na quoi no koto pe wenge na quoi na e. Non, naza toujours na si ma fils Mukoko. Gardien du temple de la démocratie, naza na association ya fils Mukoko, oyaza national o babengi ABT, eza état major politique. Yango moninga naza na ange du temple de la démocratie. Nazali. Ange du temple de la démocratie. IDPS. Banda besoin pouvoir. Jour pour jour combien d'années yo mono pesa balandi bayeba. Bon, IDPS banda toujours pouvoir na banzi que peuple congolais zo sentir.
baide oyo ya docteur Etienne Kisekedi wa Mulumba atikela biso soki tolobi ke banda tozwi pouvoir oyo bato baoloba bosali nini wana bato bazoloba bongo baza bayini ya peuple congolais baza bandoki oyo balingi ke Congo ebonga te mpo ntango mutu mpenza olamuki na ndako na otuna ke Félix banda bozwi pouvoir bosali nini IDPS bobanda koloba me ntango ozonga nsima ozomona ke Félix afuti baparent oyo bambongo na bango badepasa na gratuité de deux bozomona mambu ndenge ezochange état de droit ekoti bakangeli biso bamiyibi muyibi numéro 1 ya mboka oyo muyibi numéro 1 ya mboka eza Kamere ya mibale eza Kabila bango wana mibale bamiyibi makasi nanu baza na baeleve na bango banemi Mulacha batutu ya FCC ce sont des voleurs. Ce sont des voleurs, mais Bossana bango coalition. Coalition de ça qui est au pouvoir. Mais maintenant, yo mo finga sous partenaire Muyibi. C'est que na yope, oza Muyibi na kati po osanga ntango osanga na Muyibi. Comme Muyibi. Nga nazo ebisa yo bien. Na UDPS na sala no be mission bala na mbala coalition na nga na lingango tetilelo. Eza lo kwa mariage ya marabout na ange. Erotikala ko simba te coalition ya FCC na cash. Nani marabout nani ange? Marabout za FCC, ben Leviathan, bandoki ya Congo, bato balingi ke changement te. Tant ba moni Fatim Moelon a eu pouvoir, yo moko moni ba miracle bandi. Ba FCC bandi ko luka na bondoki ba beta coup d'état constitutionnel. O ya koko tambwe mwamba na Janine Mabunda Sindia Kingakati. Ba luki ba sala ba biloko oyo ba complot ya mabe. Biso toza bankite. Complot signature ya cash na FCC muta sinyango ya Jamar Kabundi. Na lobango mbala na mbala na camarade Nehemi Mulacha. Président de la République a yebe lokote. Ba nommé Jamar Kabundi. Informateur. Yomokomoni, informateur na ndenge constitution mboka ezoloba. Il faut jouer temps ou bien 1 mois ou bien 2 semaines. Ya koyeba ke ba oyo baza majorité parlementaire. Mais ba nommé Kabundi mukolo moko. Toye komona Kabundi amati na cheval. Robert azoloba voici la goût du pouvoir. Voici le pouvoir. Biloko wana ke ko Robert alobi. Alobi na voici tu vois la goût de pouvoir. La goût biloko na biso tomesana nango te oyo Kabundi aya nango. Kabundi a trahi parti, a sacrifié parti na biso ya IDPS pour le là comme vice-président parlement. Merci Ndeko Blaise na tono mutuna moko. Mais pourquoi tu as présent le président sortant sénateur à ville le président Joseph Kabila Kabange ou azaki na biso atiki biso. Tout le monde qui na parti na PPRD bazaki toujours initi na suka ti le bazaka ini. Mais bino UDPS tant bozu pouvoir te bozalaki ini tant kaka bozu pouvoir kaka bino moko bokomi koboma fils mukoko afinga Kabundu mabe oyo koto bafinga Kabuya mabe bino to scope eza nini est-ce que bomo ate bosunga président de la République te journaliste mone loko tango lo bafo bongisa langage nao Kabila za président na mboko te le président sortant j'ai bien dit sortant buzoba Kabila ndanga za wana nalinga ennemi numéro 1 ya Kabila ezaka ngai ngalinga Kabila te na mboko a viola ba mama aboma peuple comme ça la preuve ba preuve eza kutu ndanga eza boye muku na sesaka Kabila baje plainte nanga na Kabila meza somo tunanga ponani yo yebi Kabila zikisa ba combattant na permanence ari magique azala wa za na boloko ari magique na yebi yango te lelo Kisekedi so kufa na douleur wana pona koloba fils no biso na UDPS to finga raté le problème est kabwana rande bo finga raté bo kabwani nde non na UDPS eza pyramide renversée pourquoi ba cadre bazaka na se ba combattant baza likolo batu ba dirigeaka UDPS eza ba combattant na lobi bongo pona nini des autres eza na UDPS te Kabundi nde mutu ekokotisa ranking eza lokola sango Kabundi na koliti na ye Kabuya bayeba kotisa désordre na parti na biso ya IDPS to sepela te docteur Etienne Kisekedi atika biso toza ini lelo biso tokota ya permanence te lelo fils mukoko akota ya permanence te lelo ba jeune tigre tout ya UDPS babenga na bango
Likola banani Kabuya na Kolitine Kabundi. On se comprend. Les deux Dupont, bazo linga ba boma UDPS biso wana eko simbate. Des autres raisons en côté. Les problèmes sont de tous ceux qui n'ont pas règlement ya parti. Parti comme ba aïe. Sauf finalement les lots sont obito postulé. Ba on rejeté biso. Nyo so mes amis, Kabundi Kabuya. On se comprend. Biso mais ça parti oyo, eza parti moko monde entier. Eza ba parti mikiete, yo comparé ngona ba FCC. Ba FCC baza ba bomimi minene. Banda numéro 1 Kabila wa soit pouvoir na ba loto. Na mboka oyo. Non, je te permets pas. Non. Je te permets pas de permettre de la plateau dans le cas où on a cité l'autorité. Kofinga ba autorité parce que Kofinga non permettre de être au finga ba autorité awa. Yo nozolo banal vérité ça bokabonité. Yo yebi tata Kabila. On ba vérité to zo finga déjà. Quand tant on lobi na mutu que non ayaka pouvoir na ba loto. C'est ça je zo finga. Yebani ya utaka Zamba. Autara Rwanda na Zamba okanga bango. C'est bon. Le président Martin Fayulu m'a dit à l'obiba destituer chef de l'État par rapport à violer la Constitution. Bino IDPS, c'est que les membres IDPS, le chef de l'État a violé la Constitution. Batindi, tu que non, s'occuper parquet général et une convocation. Parquet général, une convocation, mais avocat qui se présenter dans le parquet général. Bino vous avez le pouvoir. Et ça, on a bon, on a bino. Beaucoup monsieur Kobanga batu. Kobanga nan. Yo za mposa to fula Fayulu. Yo penandongo za na mposa to fula Fayulu. Pas le bac moi je suis Nelson Mandela. Mais Fayulu déjà fula mana mboko. Yo nani? Fayulu. A fula ma. Le président Eli au babenga rien na parti na président Eli. Na expliquer batu bien. La muka mutamala muna la muka zate. De deux, bandana nozina nous, Jean-Pierre Mbemba, a tout abattu na maboka. Na 4 plus 1, Jean-Pierre Mbemba lobaki tata mama oyo bimana nzela. Masasi nanzo. Toke malem. Zela, on continue là. Jean-Pierre Mbemba a tout abattu maboka. Yo zana ba preuve. Soki lelo ba bengi yo na mambozolo. Et pardon. Ba bengi wa tio na justice. Pesa su ba preuve. Oh Jean-Pierre Mbemba tout abattu maboka. Yo ko bimisa ngo. Parce que yango wana na CPI bobimisaki yango te boloba ngo na CPI ebimate esko a bozoloba ebimata kota boloko pourquoi Jean-Pierre Mbemba kota boloko pourquoi tolongwe na Jean-Pierre Mbemba toke na Moïse a yibi Kabila escroqué Kabila ba minéré a yibi batoto katanga Moïbi muneni toye na muzitu on comprendre Antoine Kizenga tika biso na ba books yo remplacé obomi mamba boursi wana lelo musito zaki na ndaku moko lelo komi na ba avion na bandako ebele mbongo wana oziwa to landela matata poni ba okanga yo OK na Madidi Martin c'est un collègue oyo to fandinga na Madidi tozozwa cours pas docteur Etienne Kisekedi c'est que tu dis là on va permettre à ôter c'est là le personne vous avez dans l'amour vous fait président Kisekedi yoka parti ni na on lamuka eza parti ba malfaiteur eza parti eza plateforme non eza plateforme ba malfaiteur ba kabwani déjà ngana ko ebisa yo Madidi ayebi to anda ko fanda to c'est la docteur Etienne Kisekedi bima poto ke marche biso ba to besa ye kombo ya soldat du peuple Madidi et là on ngai nazwa motema malamu pa Madidi po lingaka docteur Etienne Kisekedi mais nazo comprendre Madidi Marquinte Madidi Fayulu kaka yo wana président Eli kaka yo wana oke na France yo na limbisi kaka yo wana oyo bandi kofinga kaka yo wana ofundi président Fati poni na longoli ba président cour constitutionnel ba magistrat mais finalement ozo salela nani elakisi noir sur noir azo salela kingakati naza clair ya ko ba ko lo bana biloka bino oza pouvoir kingakati donc kingakati bengaka ye ba ba boy na ba boke kingakati ya azo telemela ne mambo ya kingakati abi ke na continuité kingakati bino ozo continuer nango mais journaliste oza bi loba ebi ke biso ne toza boye
tokoko ke senga pouvoir nani biloba loba mais yo mambozolo bozolo yo na émission na nga osaka biloba loba journaliste mambozolo bozo bima muta biloba loba yo ni muto so biloba mambozo bo comprendre ngo te yoka nani yoka moi parti à IDPS à Mounene moi Etienne Tshisekedi est populaire le président le plus beau du monde wana tokomi osala jalelo merci beaucoup na bato bolanda biso donc toboyi soki jalelo biso na IDPS ezalaka vérité sauf Fatia c'est la berere na epe yo yebi yango te naloba première erreur ya Fatia tozwi pouvoir yo ke kozwa bacamarade duno na poto oke kotia bango bayibi mbongo ya 100 jours baconseiller wana ministre bazosani miyibi na cité de loya nga na jalelo te nga so naliaka pa Fatia pasoka sani nga naloba vérité mais loko nga nayebi so toza na droite oke kosenga Kabila pouvoir peuple congolais nde abakaki pouvoir apesa ngo na mwana mboka yango moni Madidi Martin eloko nazoyebi se nalingaki nabekele kopa azala bourgmestre Ngaliema mais na comprendre te masolongo ndenge Madidi Martin azokende nango alikwane komoke mabe obetela moto kopa asala Ngaliema ako babourgmestre Ngaliema parce que yo moko kutu na parti epesi ata poste te bapesi ata chef ya rite mais nga na rotuna yo nayebisa yo boye nga nde naza boye kombata nini oyo abandi mosala biso tu kasi yango monelo nazobeya bakabundi na bakabuya bakombata bakoma poussière nga nde nazwa cope na nga yango oyo naodefendre mboka susi na biso eza nini peuple congolais ase retrouve biso tokolia kaka toza presse te tosali alliance na bandoki na baelevatan ya mboka oyo babomi mboka kamera ye tozwi mutu malamu kamera ayibi koleka kutu na Mobutu o comprendre biloko boye AVC kange na prison na nous afanda na mpo babiloko eza bien te elo nangi naloba état de droit ye nga naloba mambo oyo mpo nabangaka mutu te nabangaka nzambe na nzala mpo nga mona nanga mutu ya nzala banda tozwa pouvoir naza na eloko te mais naoloba nde vérité le problème eza moni lelo ya so tolobi vérité te 5 ans oyo peuple congolais koolapide biso bino mpe fils mokoko azolia bino bazokenda kolia mbongo na nsima bino oza pembeni na ye bosiama eloko te fils moko akenda kozwaka mbongo batindelaka ye azolia bambongo ya litine oyo ya bunda abuka minu abuka boye eza liti na ye mais fils mokoko yango oyo bazoloba fils mokoko aza na nini fils mokoko aza na nini aza na eloko te le plus pauvre na UDPS eza fils mokoko na bino tu bato bozala pembeni na ye na biso tu toza pembeni na bango vi na biso jour mosusu na osepela émission ya na memi yo nanu place nga na fandaka otala so bato baosepela na parti na biso ya UDPS so baosepela na fati merci beaucoup na bato bolingaka biso merci tokona so na suka émission basinanga déjà na nsima caméra tokomi na nsima ya ngonga dernier mot na yo par rapport bato balandi oyo lelo et puis na suka ya émission oyo soki bato bana mposa kocontacte yo bacontacte yo ndenge mais nayebi ke malgré tokati émission mpo comprendre ke makambo ekomi kobima bavérité mpo lelo nayaki nde mpo naloba bavérité tosala émission mosusu mobima nayebi nga naza banki te naliaka epa mutu te nazoloba boye conseil économique et social papa moko aza na ya FCC papa Kimbwakani moyibi munene papa nefo bakanga ye papa Kimbwakani na dossier nalesaki sango mpo sango bande koloba lesi sango akangi munoko nayebi déjà dossier wana sango oyo ya bino asala bosolo politique oyo comprendre alesi ye papa Kimbwakani moyibi munene baokanga ye kala mingi te fo bakanga ye mais message nanga suka eza boye bino bato bozosakana na président Fatia bokontinua kosakana na ye mais mokolo bocomprendre Congo kokoma lokola Brazzaville nde bocomprendre tozwi mboka na babeki tozwi mboka Kabila déjà aputrie mboka yango yoki Kagame abeli liboma serveur Kagame ezosala lisu te mpo bakangi place bande koyiba baminere yo yebi yango te Kagame eza fu abeli liboma lokola ndenge moko na ndeko na bino mosusu me nakolinga na sepe ona biso nani yo lingi naloba mpo baba état de droit nalakisa place mwana nteme abeli liboma me Madidi mpe azabeli fu
Madidi, mwana ntemi na Madidi. Mais na loba boye, malgré tu bakatinga mot de la fin nanga, ndenge na lobia na papa Kimbwaka nyoza papa Mukolo, mi se respecter démissionner. Na pouvoir à fati état de droit que papa wana bimbisanga na betelo pezwa dossier oyo. Papa wana azana mbongo ebele, mutu atiaka place oneza mama Olive Lembe. Na conseil économique et social, kombo na ye papa Kimbwakani, banomaka batu 900 personnes. Na 900 personnes calculé zo katabango $5. Pe atia bana basi soka kati mbongo fabima na bana basi wana. Tata Mukolo boy. Biloko biso tolo bangote. Na mboko ngana za banki te na lieke pa mutu te. Ce qui fatia sali mabe na oloba fatia sali mabe. Merci beaucoup Togo Ndeko Blaise to na souka. Donc mot de la fin non poto kabwana yo. Ah, mot de la fin na ngezali plus 243 090 71 40 453 plus 243 090 71 40 453. Soko bengi nga po intimider ngo sali no perte. Nga naza matala kufa na Kizulu. Naza prêt pour nous se sacrifier vinanga. Merci beaucoup. Merci beaucoup. On a pas tout balanda qui biso le lowa, vous comprenez, j'étais avec Ndeko Blaise, celui qui est c'était mon invité d'aujourd'hui. Aza mon copé ya ba combattre IDPS, aza rappeler ya fils Mukoko. Merci na ba tout boza qui le belé. Je tiens à remercier Papi Wasenga na Suisse, merci à toi. Merci à toi autant kabasser les babi moi na poto propre. Donc Nelly Kuku eloko propre. Moi ça pembe ça ko tsangu na ndaku te Nelly Kuku. Merci na yo. Merci à Veshaba Chimbi Tichimbi na Paris Vekomi et Okani. Donc merci na Jacob Kaindula, merci na Dani Lombi, merci Kati Mosaka, merci na Nadine Matomene, François Foutila Mokonza Bambe Kumopao, Yatade Madilu sans visa kenda zonga poto ne pondo paneza elorote, Keli Mongo MK10 match na bossa nyote, Mama passant se vanga moi ça pembe mosala nzambe baiba na Belgique mikolo maman voilà merci à toi Joël Diogo derrière la caméra quant à moi je vous dis ciao là à la prochaine.